Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Congo Check Check TV ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Bino nyonso ye na Congo Check Check mama ya Siba Mutombo. Balandi ya Congo Check Check TV, napesi bino mbote bipai nyonso bozwami. Ngai wa bino cœur sensible, napesi lisusu mon boss Sibu Mutombo mbote ebele. Papa zwa mbote euti na cœur sensible. Boss na biso aza lokola bawana kuna te. Boss na biso asola kitoko, boss moko ya pembe Sibu Mutombo. Balandi ya Congo Check Check TV, cœur sensible aye liboso ya etando eke. Balandi, toye kopesa bino compte rendu ya ndeko oyo abandaki kosokola na douche, a se retrouver na mabela bakoko na Lemba. Bandeko ba oyo bokomaki botuni mituna, bozala mpenza na patience, botempatempa te. Tokobengisa susu ndeko yango, akopesa kombo ya mwasi, kombo ya veni bipai oyo abandaki kofanda. Mama, tika kobanga, zongela mpenza kosokola, zongela mpenza ndenge obandaki kosokola na ezalaki bien. Mama Cécile na Lausanne na Suisse, mama kobangaka bangaka te, tala kaka ntango yo osokolaka papa asepelaka. Me mama Cécile vraiment asekisi biso, alobi ete banda na tala lisolo ya ndeko oyo abandaki kosokola na douche, ebangisa ngai, ata nalingi nakende na douche nabangaka. Mama Cécile, tika kobangabanga. Balandi ya Congo Check Check TV, na ye mpenza liboso ya etando ikie, ntango cœur sensible ayaka sake aye na likambo oyo esali pasi, likambo oyo ntango nyonso nalobaka ete makambo mosusu nayebaka yango te mutu na makolo, makambo mosusu nayebaka yango te lolenge nini ezaleli. Ndeko ya mobali oyo afandi na France abalaki mwasi na ye ndenge motu nyonso abalaka mwasi. Vraiment libala ezalaki mpenza malamu mingi. Me ndeko mobali oyo azalaki kosala shekola, abandaki mpe koteka balopimbi, biloko oyo bobendaka boye, oyo bobendaka na zolo emati na baner mosusu. Kutu na ntango emati na baner, ake abeti na mama na ye saki. Eza biloko ya mabe yango te. Toye awa, balandi ya Congo Check Check TV, mpo bato oyo bokomaka bokomaka n'importe quoi. Ngai cœur sensible naye kosala publicité ya shekula te, publicité ya putulu te, me nalimbolaka likambo ndenge ezaleli mpo boyeba histoire eza nini. Ndeko oyo abandaki kosala mosala na ye wana, vraiment abandaki kozwa mbongo ya ebele ya ebele. Azalaki na mwasi na ye elongo. Ndeko oyo na ntango ake kosala shekola, na ntango ateki biloko na ye wana baputulu, vraiment mbongo ebandaki kokende na compte ya mwasi. Ye na compte na ye vraiment abandaki kotia te, na mesure de prudence. Mbongo nyonso ebandaki kokende na compte ya mwasi. Azalaki mpe na confiance ya mwasi na ye. Bafandi, bafandi, bafandi. Ndeko oyo, atako asalaka shekola, atako atekaka baputulu, me abandaki mpe kokende mosala normal. Asalaka mpe mosala na ye ndenge papa nyonso alamukaka na ntongo ake mosala. Bandeko na ngai, bazalaki mpenza na vie moko ya malamu. Bayaki kosomba na ndako. Vraiment mwasi oyo azalaki mpenza mwasi na kati ya basi. Basaki nyonso ya mokili mobimba, bakombo nyonso ya griffe, oyo ya ngwanzu te, s'il vous plaît, bagriffe mpenza oyo ya original. Mwasi oyo basaki ya couleur nyonso, biloko kirikiri, donc ya kosakana te. Ndako na bango mpe basombaki vraiment ezalaki ndako moko kitoko. Bafandi bafandi bafandi, ndeko oyo mpe azokontinue mosala na ye wana ya shekula, mbongo mpe ezokende mpaka na compte ya mama, azokende mpe mosala normal. Mais eza na jour mosusu ake mosala, balandi ya Congo Check Check TV, ndeko oyo ntango asali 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 asalaki kaka 1h30 na niveau mosala, aye kozwa accident. Accident wana vraiment mokongo eyaki kosala pasi, mokongo eyaki mpenza, mokuwa ya mokongo eyaki mpenza kobendana. Ndeko wana ntango akwei, bameme na hôpital, baye komona ete colonne vertébrale eyaki mpenza donc ebendani. Ndeko oyo akomaki na pasi ya mokongo na ndenge mpenza ya moke te. Ntango ndeko oyo batraite azongi ndako, ndeko oyo na vie na ye moyen akende susu kosala mosala oyo bapapa balamukaka na ntongo bakende ezalaki susu te. Moyen mpe akende kosala mosala na ye wana ya shekula na oyo ya baputulu, akende kolukaluka bipai bazwilaka yango, vraiment ezalaki susu te. Balandi ya Congo Check Check TV, nini eyaki kokoma? Bavandi bavandi bavandi, bino moko boyebi bakalia mpemba ya basi, bapapa na biso baza kobalaka basi lokola bamonaka kaka bilongi kitoko, mitema bazomona te. Vraiment eyaki kosala pasi. Bafandi bafandi bafandi, mwasi oyo ya nkadia mpemba aye kopesa papa idée. Papa wana abimaka susu te, akenda mpe mosala epai moko te. Aye kopesa idée ke bateka ndako na bango oyo basombi, basomba na Paris. Ye mpenza asomba na Paris mpenza ndako moko mpenza ya bien. Papa wana mpe abi bon, eza nango mpe idée moko ya malamu. Baye koteka ndako wana. Ntango bateki ndako wana, mbongo nyonso na konti ya mwasi wo. Papa mpe aza na confiance ya mwasi wana, aza mpenza na pensée moko ya mabe te. Bakamati bake kofutela bipai moko songolo kaka na babanlieue ya France, bazwaki mpe ndako moko ya monene. Bafandi bafandi bafandi, bino moko boyebi soki moto alingi aboma mbwa na ye, alembi yango, akosaka ete mbwa akomi na rage, nzoka nde alembi mbwa. Mbala moko mama oyo akomi na makambo moko neti neti te. Papa mpe azomona ete mwasi ndenge azalelaki eza mpenza yango mpenza te. Ntango papa oyo abandaki koya na bomengo ya mbongo ya shekola, abandaki koya na bomengo ya baputulu, abandaki koya na bomengo ya mosala normal, mama oyo gentil mpenza, donc ozomona ke mama oyo donc azalaki mpenza na vie moko ya malamu koleka. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, mama oyo aza mwasi moko donc ya mayele mabe. Papa oyo aye koloba ete mama, ndenge natikalaka awa, ata mokongo ezosala pasi, me nabetaka mpe mwa turu, pesanga ata mwa argent de poche natya na poche. Balandi ya Congo Check Check TV, eloko ya mutu ye moko ebalukeli papa oyo. Lokola mama oyo na mutu na ye ekutamaki na baintention moko ya mabe, ake kokamata mwa ndambu ya mbongo 25%, aye kobwakela tata oyo na mesa, apesi ye ata na maboko te. Respect nyonso na mai oyo abandaki kopesa ye wo, lokola bomengo bozwi bwa mbongo eza lisusu na tata oyo te, papa oyo mokongo mpe eza ya kobeba. Aza mpe bamama oyo balingi makambo ya mbindo mingi, makambo ya mbeto, me papa oyo ezopermettre lisusu te na ndenge ya mokongo. Na kanda papa azoya lisusu na mbongo te, na kanda mosala ya papa esili, na mokongo ndenge ebebi, na ndenge mama oyo alinga makambo ya je alipa te, ezosala mosusu malamu te, donc akomi na méchant. Mama oyo ayebisi papa na yabi, lokola osengi mbongo na yo, zwa mbongo na yo yango oyo, okomonaka susu te. Papa oyo akanisaki liseki, nzoka mama oyo, balandi ya Congo Check Check TV, Ntango azo repondre papa oyo, nzoka asa asalaki ba reservation, asa asombaki ba billet tout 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 tout. Mama oyo tongo etani, balandi ya Congo Check Check TV, ake na aéroport ya Roissy, azwi avion, ake na mabele ya bakoko. Akomi mpe kuna, bino mo boyebi ndenge makambo yango ezalelaka. Na ntango yo okomi kuna, oza mwasi oyo babalaki, ata koyo obombani, mais famille ya mobali bakoyeba ete yo oza na mabele ya bakoko. Balandi ya Congo Check Check, mama oyo na miniti oyo aza na mabele ya bakoko sans que mobali na ye ayeba. Ntango ye ayaki kobwakela mobali na ye mbongo, mobali akanisaki ke peut-être ake epai ya bacamarade na ye, akozonga na ye. Yango mpe ndenge ezalaka na ntango yo oza kuna na Kinshasa, lokola babalanaka ntango molai, famille ya mobali baye koyeba ete mwasi ya ndeko na bango aza kuna. Ti mbala moko baye kobenga papa oyo ke ndenge nini mwasi na yo azali awa, yo oyebisi biso te. Mbala moko papa oyo koganga gangi, aye kokweya. Ntango aye kokweya, atikalaki na mwa mémoire, bandeko na nga, aluki telefoni, abengi numero 110, polise eye. Papa oyo baye kokuta fulufulu na munoko, bamemi ye na hôpital. Na ngonga oyo azali kuna, nazongi sikoyo na lisolo ya mwasi na ye oyo akutami na mabele ya bakoko. Ntango famille ya mobali bamoni ke ndeko mwasi ya ndeko na bango aza kuna na Congo, mbala moko babandi kosala baenquête na bango. Balandi ya Congo Check Check TV, eza pasi mpe mawa. Mama oyo, na mbongo oyo mobali oyo abandaki kozwa ya shekula, ya baputulu, ya mosala normal, ye abandaki kobomba une grande partie sans que mobali ayeba. Atonga flat moko ya kosakana nango te na commune ya Mont-Ngafula. Et puis mutu agardaka biloko na ye, petit frère oyo alanda petit frère na ye. Petit frère wana akoma na basi mitano. Na miniti oyo aza mwana 80, mais aza na bana 9. Mpo na nini? Donc batikela ye bokonzi nyonso, mais malgré wana aliaka na ye, mais mosala ya grande sœur na ye azobatela yango. Donc mama oyo na miniti oyo aza kuna na Congo, atonga flat ya monene, aza na mituka misatu, aza mpenza na mbongo. Et puis soki botali flat yango, bandeko balandi ya Congo Check Check TV, eza flat oyo ya pambapamba te. Okoti mpenza, bolobi oui, na ntango yo olongwe awa na Poto, okangi misu, bamemi yo ntina flat wana, bafongolo misu, vraiment kokota duti, okoyeba te ke oza na Kinshasa. Balandi ya Congo Check Check TV, nazongi sikoyo na Poto. Moto abetelaki biso lisolo oyo ezali camarade ya papa oyo mwasi na ye aza kuna na Kinshasa. Ntango ye acontacter Congo Check Check, abeteli biso lisolo oyo, balandi ya Congo Check Check, esalaki ngai mpasi, mposa kolela. Bato oyo bokomaka bikomakoma, boyebaka te tomemaka douleur ya bato. Congo Check Check eza lokola hôpital. Bato oyo baza na maladi bazopesa makambo na bango. Yo moto ya bikomakoma, n'importe quoi, mokolo mosusu yaka tomemo epai ya bato yango. Balandi ya Congo Check Check TV, papa oyo na miniti oyo aza na maison de vieillard, aza kuna. Donc basoucis ezorisquer na kati ya maison de vieillard azwa AVC. Mama oyo na Kinshasa atondi bambongo, atondi bozwi vraiment. Balandi ya Congo Check Check, na profite kopesa mbote na Mireille Momeni na Italie. Ma chérie, yo na ntango osololi, osololaka bien. Zwa mbote euti na Terre Sensible. Mireille Momeni na Italie, mwasi kitoko, mwasi ya mbinga. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, nazocontinuer lisolo na biso. Mama oyo na Kinshasa kuna akomi kozwa na bana ya mikie. Mama oyo na Kinshasa abosani ete mobali atika awa na Poto, aza akomi na maison de vieillard. Na Kinshasa kuna na ngonga oyo balandi ya Congo Check Check TV pito pale ezali kuna na famille ya mwasi bazolande na famille ya mobali pardon bolimbisa pito pale ya kosakana te balobi ete ndeko na bango akomi na maison de vieillard likolo ya mwana mwasi oyo ya nkadia mpemba ya mabe donk makambo ekoti opesi mbwa mbwa aboyi yango wana balandi ya Congo Check Check TV ngai nazokende yango mpenza koshite napesaka conseil na makambo nyonso oyo tolobaka na chaîne ya Congo Check Check TV na ntango ya kala na ntango ya bamama na biso na ntango Congo mpenza ezalaki malamu Wana biso toza nanu bana mikie soit pe nanu tobotami te. Tobandaki komona libala ezalaka ya mwasi na mobali bosali union moko boye songolo bokangami penza liboke moko. Mais tokomi komona mabala ya mikolo oyo surtout na poto ekomi catastrophe. Mutu mususu bavandaka kaka tika bavanda batalisa mokili ke babala mais libala eza te. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, tomonaka na ntango papa atongi ndako, papa asombi ndako, ndako wana ezalaka ya mwasi, ya bana, ya famille na ya ye moko. Me tokoma komona ntango mama asombi ndako, ndako wana eza ya mama, mobali akotisa motu kuna te. Ntango mama parfois Nzambe abengi ye akufi, lopango ya mama bafamille ya mama babotoli swati mpe ata bongo te. Mama mpe na ntango asombi lopango na mabela bakoko na mutu na ye azomona ete eza lopango na ye moko, mobali akotisa mutu te. Me na ntango papa asombi lopango ezalaka ya mwasi, ya bana na ya ye moko, asali programme ya famille. Me makambo oyo balingami bandeko balandi ya Congo Check Check TV, tozo comprendre te mokili mpenza ezokende wapi. Na profite kobwaka mon grand frère mikolo nabwakisaki ye papa George Djunga, napesi yo mitano yango oyo papa wana eza kaka mungwa na pilipili, nakoki kobwakisa yo jamais. George Djunga zwa mitano euti na terre sensible. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, tala makambo ezosalama na mokili. Mama oyo atonga biloko wana nyonso, papa oyo azalaka en bonne santé, ayeba ata mokolo moko te na miniti oyo akomi moto ya mbongo na Kinshasa. Me papa oyo kolo mbongo aza na maison de vieillard. Bandeko balandi ya Congo Check Check TV, namona mpe bato mosusu bazwa balopango ya bango te, balopango wana batonga na bagombe, me na miniti oyo bakotisa balocataire bafutaka te, na miniti oyo leta aye kobotola otikali maboko pamba. Ye mwana mwasi oyo akutani na Kinshasa atongi flat flat wana mpe bato bakoki kolala, bakoki kolala, mbongo mpe ezomonana te, le bien mal acquis. Ozalaki na mobali wana, mobali asali yo eloko moko te, ndeko mama. Bandeko ba mama oyo bokolanda ngai na lisolo oyo, bandeko ba mama sito bokutani na Bruxelles, bino kuna donki kutu mawa esi boteka yango, bozala so na mawa na mitu te. Bokoma komona mibali na bino bakufa lelo lobi mosika. Bamama ebele oyo botondi na ba France kuna na bamele mawa si bolongola na likoshi, tozokende wapi? Ntango yo bala ye na mobali na yo aza mpenza mopanzi oyo balongolaka epai na ye, basali yo zwa mpenza mobali na yo mpenza ke ndeko na yo mpenza. Me makambo ekoma koleka na bongo ya bamama, tozo comprendre te. Okomona mama akomisi eloko oyo asombi na ndako ya libala bien privé na ye moko. Bandeko, ezosala pasi, ezosala pasi. Na profite kobwaka grande sœur na ngai Mege Madi ya mama na Romeo, zwa mbote ebele euti na cœur sensible. Yaya Mege, yo solola kitoko ti ntango yo sololi yo moko oyebi. Nakomi na nga vraiment kokende koshite balandi nyonso ya Congo Check Check TV, na profite kopesa mon frère Wadani Mbamu Kolo Versas, vraiment mon frère, ah, tozozela yo mpenza soki olobi Tondimaka po yo oza liboko pete mon frère. Na poti susu mbangu kopesa bebe cha Shango de Bruxelles. Otetela nkema mfumbe. Oyoki nalobi. Napesi lisusu ma cherie Dorcas Mutombo Fille ya papa na kati ya London City zwa mbote euti na cœur sensible ma cherie yo moko oyebi kaka toli napesaki yo batela toli wana ma cherie ngai tata mwasi nalingi nalata super Dorcas Mutombo na kati ya London City merci beaucoup wana balandi ya Congo Check Check TV ngai nakomi na ngai vraiment kokende na suka Tokokutana na lisolo mosusu. Ciao.